Mbote, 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 lo sako, na bino nyonso, e sika nyonso, bozwami, mingi, nazali kola moussa. Ebele, bazali koyebate. Me mingi, na lingiekte, bon moto oye lati biso, eyeba na kola mouka. Poete, ba oye bazali, kati na Congo. Bazali koko sabango. Bazali koko sabango poete. Na kozwa message ya kitoko ezali bango te. Me na kotali sabango. Makambo oyo. Ezali kobungi sabo moto na bango. Oyo to bengi makanisi. Bazali kotinda toujours baza na makanisi. Oyo. Bako kina koeba bango mokote. Bamo na yite mokile. Ezali kaka olali olamuki. Bande konangai. Avant que na koka ko kende na bino na mozindo na ye liboso na bino ko pesa liloba oyo papa pesa karabana na ye ko ebisa bino bana oyo bobengami bakimbangisme oyo bolobi ete bozali koluka kimbangu Bofuka maka. Me ozali koluka nyama. Bino bolobi yete bozali koluka kimbangu. Kimbangu nini bino bozali koluka. Poete kimbangu. Yeyo. Oyo bino bolingi bomeka. Babantu bakosa mimingi. Babantu bazali kokosa mamingi. Poete bino. Bolati bo nyama. Pena zali ko lakisa bino tina ya bonyama o bino bolati. Bino bolingi bo mekangai. Bino bolingi bo mekangai. Na yebisa ki bino. Na yebisa ki bino. Bino bokokoka. Komeka. Eske babundaka na tata o ya boti yo. Eske babundaka na tata oyo abimisi yo kati na mokili. Okoki kokanga. Yo moko en otage. Est-ce que koki kokoti sa? Yo moko koki komi koti sa na boungu. Nathalie Sakibino. Prison ya motema. Nalaki Sibino. Koko azali nani? Ebino. Bolingi bo mekangai. Koko. Nazali ebandeli. Pe nazali suka. Nabino ba o bozali kokosa na liboma. Papa alataka mwana. Mais mwana alataka papa te. Papa moto a créé ka mwana. Le lobino bolati ban zoto bozali na yango. Pona lokuta o ya nyama bokangami na yango bokomi ba nyama. Bolingi bo sakana na papa. Lokola bokosi. Bana nyoso tu paradis existaka. O batala milimo na bango ekende na ba extraterrestre makambo lokuta bozali kokosa bango. Est-ce que bino boyebiti na kimbangu? Oyo bozali kofukamisa mitema na ngai. Est-ce que bino boyebi tina na ngai? Nathalie Sakibino. Tina nini nga na yaka? Po ete mokili ezali ya ngai. Tala ndenge bokosami. Tala ndenge bokosami. Bozali kokende kosala lisanga. Ya ebobengami mayele. Bozali kokende kosala lisanga. Bino bozali bana. Bozali bana. Nazali kolobela bino bozali kotala ngai nazali kotala bino bino bozali kotala ngai nazali papa nazali liloba nazali kimbangu oye zali moko moko kati na bino nazali na bolingo na bino mais soki bino bozali na bolingo na ngai te po ete bolandi bisengo ya nyama obo kutina kati na mokili na nzoto elati bino bofungula matoi na bino botala ngai ba miso na bino etala ngai malamu na yebisi bino nazali papa na bino nazali kimbangu Nabino bokanisieke ngai na kufa Nabino bokanisieke ngai na exista kate bozali kozela oke balobi nabino nyama koya Jésus Christ akofanda likona kiti akokita na sei nazali bino nayaka moto nayaka na imagination te point nazali imagination na saki mokina ngai na oyo ezali oyo bino bozali kokanisa Oyo nyama zali koiba bino, makanisi ezali ngai. Oyo bino, bozali koyebate,
moi si nangai oye zali motema nangai oye zali ngai mokili moto na yaka esika mususu te oyo binu zali ko panzana bipai na bipai bozali ko luka na yaka na oyo benga mi mbola pe boye baeke tolataka kombo na tina kombo ezali na tina bino ba oyo boli bo réduire ngai bino ba oyo boli bo sala ke bozali ko sala semblant bozali ko zwa oyo ezali kura ko kata po ete bana bazwa message te po ete motema ezwa message te bozali ko sala oyo bozali ko sala me suka na bino ekomi po ete nazali papa bokende bosala lisanga ndenge bomesani bosala lisanga me nayebisaki bino nyama azali kokufa nyama azali kokufa e bino bao bolati bonyama bino bao bolati bonyama na forme na ngai papa na bino moko na moko ayeba eke azali kimbangu na moko na moko na bino boyeba eke bozali ba kimbangu parce que boyeba kitina na kombo na yete boyeba kitina ya kimbangu te bozali ba kimbangu elelo nazali kolakisa bino ngai oyo nalataki oyo ezali ngai nzoto oyo oyo bino boyeba kitina te bino bomoni botangi bosali ba université bosali ba église bosali ba hôpital bosali biloko na ndenge boloba ete ngai nazali zoba bino bozali na tuyebi tina na zoba bana oyo ngai na boti balati nzoto batelemi na kati na mokili oyo bayebi ata tina mokili oyo ezali bango te me bazali kobenga zoba mpona balangi bozali koloba bonegize mitema na bino mpona balangi bozali koloba zoba moto asalaka mayele me mayele akoki na kosala zoba te na bandeli bino liloba papa moto asalaka mwana mwana akoki na kosala papa te zoba moto asalaka mayele mayele akoki na kosala zoba te nasalaka nzoto po ete ngai natelema na katikati na mokili oyo ezali ngai natelema ezali ngai nazali kle ya mokili na yaka na kombo ena tina ya kombo wana oyo ezali kolakisa ke bino bovandi ena kati na mbola ebino bokanisi lokola telemi bomoni ete alati nzoto wana eske ezali ye eske ezali ye te to meka ye nani akomeka ngai na kati na bino bozali bana bozali bana papa ayaka mpona kozongisa bana na nzela papa ayaka mpona kobate na bana me mwana oyo aza na moto makasi mwana oyo alingi kosala papa semblant azali kowanga na papa na ye yeba eke ngai nazali makidi navandaka kati na yo na yaka na nzoto elati ngai bino bozali koyeba te lelo ngai nakolakisa bino nalakisaki bino ngai koko nalobi na bino nazali kati na mwana moko na moko esika bozali wana oyo nyonso abengami bantu nyama ngai mpe lelo nazali kolakisa bino bino oyo bozali kokomprendre maloba na ngai te bino oyo nanu bofungoli miso na bino te matoi na bino te mpo bokomprendre makambo nini ngai azali kolakisa bino yo kanisi yo okoki na kobunda na nyama yo kanisi politiki ekoki na kobunda na nyama yo kanisi ekonomi soki ezali na kati na mboka nde yebi na kobunda na nyama mokili ezali yo kongo kimbangu esoki oyebi yango te tala ndenge ozali kokima responsabilité parce que mvulusi ayaka na koloba batela bonzambe na yo
Ça veut dire battre là où ils allaient yo. Zoto oyo, yebo zambe, ozali awa, pona ko sala nyoso, tala bazali ko yiba yo makanisi, tala bazali ko yiba yo, oyo nyoso ezali yo. Mais boye ba yiba, oyo ezali ngayi, mokeli ya nyoso ezali te, tala tina nazali ko lakisabino. Oyo yo yebi teke, ozali ko luka, ko kende ko fukama, Satan zalaka ndenge nini, Satan zalaka wapi, ndenge nini boye, nga na koko zala boye te, nga yi Satan, na yebi Satan te Satan, aza ko bomela nga fami, Satan zali ko bonda, tala nde bazali ko kosa yo, pe bazali ko yiba makanisi na yo, bazali ko réduire yo, na makanisi, lelo yo zali ko yeba Satan, oyebi nga yi koko, natali sa kyo ezali nga yi, leo nazali ko tali sa yo, o ezali Satan, okoye ba lelo, soka zala ka mosika na yo. Okoye ba lelo, soka zala kaka yo. Okoye ba lelo. Botala ngayi malamu. Bino nyoso mozali komona awa. Oyo, ngayi na che awa. Mozali komona. Oyo, ezali nini? Soki na lakisi bino. Oyo. Ezali moto, mutu nangai. Oyo, ezali kingo. Oyo, ezali maboko. Oyo, ezali komona. Oyo, ezali mukongo. Mukongo nangai. Oyo, ezali parti, ezali komona. Oyo, obengi yango, sima nangai. Oyo nyoso ezali maboko. Oyo. Oyo ezali komona awa. Ezali libumu na ngai. Ekati na libumu oyo. Bobengi yango nini? Bobengi yango book. Oyo bino bobengi livre. Oyo bino bobengi sanduku. Oyo nyamala kisi bino. Coffre fort. E bombelo. Yabi loko ezali cher, important. Voilà. Oyo, vous allez comment na awa. Bisika oyo, bino yo soboyebi. Prete natali sa kibino. Obengi yango. Kobanda na South Africa. Ti. Bisika oyino sobopesi ba kombo. Botala. Oyo, vous allez comment na. Oyo bino nyoso bozali komona. Oyo bino bobengi ba France, ba Angleterre, ba Hollande, ba Germany, ba komo nyoso bopesi tala bangoyo. Oyo bino bobengi ba Jif tala bokomona bango malamu. Oyo bino bobengi ba Arabe. Oyo lelo yo, bandimi ba kabola yo, po ete yo ye ba oyo zalite. Tala, ba kati yo mutu, ba bengi yango Europe, East, e ba tike li yo nyoso, zali ko sala confusion. Oyo ba bengi yo, Africain, tala, oyo nyoso, e zali parti ya mukongo na yo, ti, nasima. Oyo nyoso bozwi kote oyo. O bozali koyeba te. Kati na bino ebele. Bazwi parti oyo. Tina kati. Oyo ezali na kati na zoto na yo. Bobengi yango estoma. Esika nini. Biloko nyoso liaka ebimaka. Bozali koyeba te. Yango yo. Mai ya fleve ezali mai oyo ezali sekre. Ezali mai oyo ezali yo. Oyo yo, obele la ka puissance na yo. Oyo yo, ozala ka collecte. Tala. Mayu oyo, avant omela. Ozala ka na kobanga te. Po oyebi, miso etali, loboko epesi yo, okoti si na kati. Ezala ji, ezala mai, ezala oyo nyoso zali komela.
Yango oyo talatina bino ozali koyeba te. Ba oyo nyonso ba bengi bino, ba kaboli bino, ba bengi bino ba africain. Pona nini? Po ete ba yeba kosala yo confusion na ba oyo nyonso ebengami ba arabe. Ale ba yeli yo ba religion. Ebele. Vous allez comment? Oyo nyonso ezali ba religion. Oyo ezali kokota na yo. Oyo esengela ki ekota te na kati na libumu. Po ete bokomona tozali kokende. Mai oyo tango yo tambolaka partout ozali ezali mai oyo ezalaka na kati na libumu na yo na libanda na yo obengi yango mai ya fleuve oyo ozali komona botala na kati awa oyo bino obengi yango bakomeli yo buku ebele bazali kobima lokola kimbangu akoma kibuku ngai pena kokoma buku lokola kimbangu ayebaki ye pena zali boye bokomi kobimisa na ba manière nyonso extra po ete batu bakanisa eke oh ya solo kimbangu azalaki prophète oh ya solo kimbangu azalaki Jésus-Christ liboso kimbangu yo zali moto Jésus azali nyama bande kolangai. Bolingi kimbango bino bozali bino moko. Bolingi siko vulusi ayebisa bino nini? Nyama soki asakangami, po ete azali mosuni na yo, po ete azali yo, yo moko nde ozali Satan. Mosuni oyo. Yo azali koyeba te. Yo kosali kopa, osala likita, obo manyama, obo manini, men nyama zali na pertite, po ya zali yo, ya zali nde wana pona koboma yo, pona ko detrui, pona ko ambruye yo, situation, nabo moyo oyo zali na yango. Namo kili oye zali yo, nyama ye ko tela yo, babilo ko nyo sotu, po yo, oye ba yete, me ya yebi yo. Botala. Nakati awa, Ezali na misopo na kati awa ezali na motema oyo ke bino bokokai koza na kati ya politiki te bokoye batina oyo ke bino bokokai koza na kati ya politiki te po ete bozali bansomi tala esika bobombana esika bobombana bozali koyeba te botala bino botie etonga bolobi oyo etonga etonga bina nkamba kimbangu avandaka awa bozali kovandisa nyama bozali kokosa oyo ezali ngai nayebisaki bino boyebaki tina ya mvulusi te mokonzi ya makila Botala. Bofungula miso na bino matangu botala. Biloko oye vandi na kati na libumu oyo. Na motema oye vandi awa. Yangonde. Ezali oyo nyama. Alingaka yo fungula monoko. Poete ya yiba epai na yo. Nyama si ayiba. Oye ezali mutu na yo. Ayiba nyoso na yo. Misuni na yo esika nyama bima partout. Poete boza la nenga moko na kati na mokili. Mais yo bosali ke ozali mokili obima kaka na kati na motema libumu oyo bengi yango Congo pe motema obengi yango mbola e bandeli na yo moto mama mbotama botala motema na yo Kombo na yango ya solo obino bomengi motema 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 na yo kombo na yango ya solo ezali nani ezali mbola esika bino bana nanga bovandi
bokomi ko banga vérité bima bolingi bo mekangai bino bokalisi le kolanga azali mwana oyo kaka azali ko bima liboso na télévision alati komo na mvulusi kimbangu alataka kombo ya kimbangu na tina po ete koko azalaki kati na ye abenga makam mvulusi po ete koko azalaki kati na ye. Mais lelo oyo, vous avez koye batina na mbola, pour être koko azali kati na ngai. Bino bowele la. Bowele ba politique. Bobi ma bosa ba vidéo. Bobi ma bolo ba n'importe quoi vous avez koloba. Nazali na mbangu ya kokima na mutu te. Mais bino moko, boko banda ko mela pema, pour être nazali papa. Oya ye kati na mokili na ye. Na kowela mokili na nga na bino te. Bosa rassemble ya ko ignore ngai. Bolo baye ke muto azali ko kosa. Boye baye ke muto azali ko sala ba je. Bino moko. Boye baye ke bosali ngai. Ngai da sali bino. Na yemi si bino. Na sali liloba. Pe boko lala kana liloba. Yo sali nyama. Ngai da sali kolo mokili. Ngai mutu na sala ki yo. Yo sala ki ngai te. Botala. Misopo oyo ba nyama nyoso oyo misopo ezali na kati ya libumu ba misopo nyoso oyo oyo bino boyoki kimbangu akendaki na yango seke munene na kolakisa bino tina naza kolakisa bino tina oyo bozali komona pona nini bolobi satan zui mokili mais satan koyi kozwa oyo ngai kongo te. Pwete oya ngayi Kongo, ngayi inde, na salaki yango, ngayi na salaki mwasi na ngayi, okokiko detui ngayi, na mike, na manini, me, oya ngayi, sekre na kati na zoto na ngayi, oye zali mokili, oye zali motema na ngayi, ngayi moko, na kendaki na yango, pena yeko zonga na yango, lelo bino, bana na ngayi sika bozali, bafungo ya miso boyo kangayi, tambwisa, moto na yo esika moko na nzoto na yo. Makalisi na yo nyama zali koyiba. Atalisi yo lola. Atalisi yo bipayi na bipayi. Ok zali mokili. Oyo yo zali. Paradis. Yango yo. Bo zali komona. Na zali kola kisabino. Bo tala awa. E bo ko komprende tina nini na zali kolo belabino. Bo zali na koye bate. Mais lelo oyo, bon fungo la matoyi na bino na kati, bon sali ko yoka ngai, bana na ngai, bon sali sou se rer te, ya ko tike na nyamate, po ya komitango la bino, ya ko rekipere oye zali bino, tala esika bo uta. Bo tala. Oyo. E zali nini? Omoni, baye koko sabino makasi, avangala la kisabino, tina ya buku oyo esili mais il faut la kisabino boyeba bozali kotala buku malamu buku oyo oyo bino nyoso bana na ngai bozala ki kozela mais buku oyo pokotanga mais buku oyo ezali déjà na moko kati na bino. Bozali deja na buku oyo. Pe boko comprendre pona nini buku ezali monene. Pe biso tozali na yango ndenge nini. Na kola kisabino tina. Ya buku oyo. Botala yango malamu. Botala yango malamu. Ezali buku oyo. Ezali deja na bino. Mena zali kola kisabino awa. Oyo ezali nini. Tala, bakosi yoke, Eva, abebi saki mokili, pwete, apese saki Adamu mbuma, bakosi yo, paske nyama, ayebi ke zali moto na yo, ayebi ke esika makalisi na yo, tango, oyo ebombaka. Poete yo zali sanduku. Oyo nyo se bomaka na motema tango elinga ko sala etinda na moto e na moto nde zali ko sala action. Oyo zali oyo
ezali yo liboko yako simba pwete moto yangonde etambusaka petinda ka ezali liboko to o ezali likolo talatina mondele ya yebi kenga isoki na sali book oyo na mayele ya nyama aebike yo motema okobomba makambo nyonso ezali na kati na buku oyo okobomba kayango po ete moto na yo ekokotisaka yango mpe ekobomba kayango na kati ya motema ya yebike akotisi yo mayele na ye talatina azali kotalisa yo oyo nyonso ezali yo moto mais est-ce que yo ozana tina na oyo ozana tina est-ce que yo yaki na mokili oyo ezali yo mokili oyo ezali yo est-ce que yo yaki po ete oyeba oyo ezali yo mokili il faut otanga babuku bokoyeba tina botala alobi na yo Adam na Eva nyoka yaki kokosa bango po balia mbuma nde tala esika mokili oyo ezali yo oyo bino bozali koyeba te alobi tala esika mokili ebebaki mais Adam na Eva nyama est-ce que nyama akoki kobetela yo lisolo ya moto mais moto akoki kobeta lisolo na nyama mais mpona nini bino bandeko na ngai bozwi temps tala ndenge bokosami mpona kozanga koyeba bino mokili yango nyama ayebi mundele ayebi ke soki asali nyonso ya kosalaka yo kolanda yango mpo azali motu na yo mpo abimi kaka kati na yo yo koluka ye libanda mpo olobi mokili ezali monene mokili ezali monene yo mimoni moke mais yo ozali kle oya nyonso ozali komona na kati na mokili yo ozali kle eske bakoki kolimite yo na buk kalatina nyama na nyama ayebi na kokoma buku na ye mpo ayebi ke bino bozali oyo boyebi bango te mpe bokozwaka yango bokometrizaka yango cela veut dire bokobombaka yango mais likambo nini oyo ngala lingi koloba awa oyo ntango mosusu bozali komona malamu to bozali komona malamu te mais nakolinga mingi bomona malamu ngai mokili soki lelo na bolingo oyo ezali papa oyo ezali mama baboti ngai mokili oyo ezali bango na kati na mokili na ngai nazali kotambola esi ngai naza na tina ya kofete mpo ete nafetaka chaque jour nafetaka chaque jour ntango nyonso ngai nasukolaka mpo ete mokili na ngai eza ya koyibama mokolo oyo ya desambre bandeko na ngai bofungola matoi mpe na miso na bino malamu boyoka ngai mokolo oyo ya desambre bino bozali kosepela ozali mokili mais yo oyebi na kokontrole yo te mpo ete na tina nini mpo ete ebele kati na bino bakotuna balobi ebongo moto koko soki asalaki mokili mais ndenge nini akoki na kotika satan adirige mokili question ezali malamu po ete question wana
ozali ko se poser ango na yo moko mena kola kisayo na mwa oyo bobengi jiye ezali nini oyo ezali mokolo oyo koko asalaki azwaki esika oyo bomoni ezali mbola motema na ye nde akomisaki yango moto mwa oyo na tieli bino po bomona yango wana bazwi lettre oyo ya G tala nde bazali kosala bino po ete yo oyebi yo te balobi mokonzi nyonso akoya il faut eke azala na lettre G po ete lettre G ye nde azali moponami ye nde azali nani ye nde azali ya solo bokomi kotanga na bakombo po ete bopesi mbongo valeur nyama koya kovanda likolo na bino bakopesa ye kombo ya bandi na G lokola ezali lettre oyo bolobi mwana na ngai ezalaki bino te ezalaki Jésus alors que bokomi koutilize kombo tala ndenge bozali kopesa oyo ezali bino bakle nyama ayeba na kodirije bino ya kokangaka bino ya kofungolaka bino po ete bozali kokomprendre te ke bozali bakle ya solo moto mokili kala mwasi oyo oyo ezali motema na ngai ntango ekomaki mwasi oyo esalamaki nasalaki ye kaka na mbola nabimaka esika mosusu te kaka na mbola po ete mwasi asalamaki wana oyo bino botie lokumu ya mwasi ya lokuta nyama po azwi forme na yo lokumu ya mwasi ya lokuta bosali eglize botie likolo ya mwasi ya solo bodétruire mwasi ya solo bozali kodétruire mwasi ya solo po ete botika mwasi ya lokuta arenie likolo ya basi ya solo botala bolanda ngai malamu bozali bana na ye mpo na kotalisa bino bosolo bozali kofuka makolela onvulusi onvulusi kimbangu onvulusi kimbangu me mvulusi aye azali kolobela bino bozali koluka bosala ngai semblant bozali koluka bokomisa ngai ke ngai nde nazali liboma papa papa oyo aboti yo aye na kotalisa yo bolingo ezali yo ozonga mpo na nini okoki kovanda te ozongisa vraiment mutu na yo esika moko na nzoto na yo otala ya solo ah tobengamaka pamba te mpe tolataka papa papa ntango alataka mwana wana e mwana wana atelemaka mpo na koyebisa bandeko na ye bosolo mpo ete tozali bolingo tozali bosolo esengeli biso nde totambwisa oyo ezali biso mokili botala na mokili oyo ozali komona esika babengi mbola avant ke ngai koko nabima nabimisaki liboso mwasi e mwasi oyo abimaka esika mosusu te abimaki kaka nesika oyo bino bomoni mbola ebandeli mama mbotama ya bana botala ntango ye asalamaki nasali mokili na ngai na makanisi na ngai natie banyama natie banzete natie oyo ezali nyonso ezali ngai kati na mokili na ngai nde naye kopona oyo ezali motema na ngai nde nabimisaki oyo ezali ngai mpo ete bozali kokomprendre te bandeko mobali akreyaka mwasi na ye na makanisi mobali akreyaka mwasi na ye na makanisi bozwi koyeba te bolingi kokomprendre te mobali avandaka azali kokanisa mwasi oyo ngai nalingi akozala boye akozala boye akozala boye akozala boye ye mpe nani nakobenga mama ya bana na ngai motema na ngai tala nde bazali koyiba oyo makanisi botala mwasi oyo abimaki t
tango abimaki na kati na mokili oyo belé bazali ko comprendre te moi si azali na makasi na force ya mokili pona nini po ete ngai mobali mutu tango na sala ki mokili na pesa ki e responsabilité ya mokili na ngai et si ka ngai fayena ya ko telema avant ngana telema na bolingo na nyoso ngana sala ki na pesa ki e moi si tango to bimi na mokili ya sala ki na connaissance o ezali ko yoka ya mabele po ete atambola ki deja tango ya bimaki atambola ki tango atambola ki pendant ndengai oyo mwasi alobaka toujours nakovanda mais tango ya zali ko tambola azali ki koyoka mongongo ya mobali na ye azali ki koyoka ndenge mobali na ye azali ko batela ye po ete mobali na ye asala ki ye mais esengeli na mobali na ye asala nyonso po ete yaya kovanda na ye dati oyo bozali komona oyo bino bobengi zero oyo ezali ebandeli ya nyonso po ete omona banzete po ete omona banyama po ete omona banyama oyo mpe babimi kutu na forme na yo baya kosakana na yo baya kohimilie yo donc zero oyo ezalaki mwasi asalamaki na lolenge na ngai pe aye kokoma na katikati na mokili oyo lelo akoma kotambola botala bandeko na ngai mwasi na ngai mokolo oyo amonaki ngai atonda makine sengo pe na zero oyo bozali komona oyo natalisa bino malamu po ete bakosi bino me lelo oyo bandeko na ngai babantu bisika nyonso bozali bofungola matoi boyokanga mala na age oyo na 6 na 1 na 6 nde mokolo mwana mwasi abotaki mwana ya liboso na dati oyo bozali komona 1 na 6 donc 1 na 6 oyo bobengi 16 nde mokolo mwasi oyo ezali ngai na ye tobotaki mwana liboso tobotaki bokotanga na kati na buku me nalingi tokoma mpona nini tokoma ntango moko na moko azali kozwa buku oyo ndenge nalobaki na bino buku oyo ezali deja kati na bino na moko na moko me bozali kokomprendre te buku oyo bakoyela bino ya monene bakoyela bino ya ndenge nini me tala buku oyo monene na yango tope ndenge ezaleli ezalaka deja na bino na age ya 16 ans mwana liboso abotamaki e mwana ngo ya liboso abotamaki tokende na bamwana bino po ete bino bozali kofete ba décembre ba janvier bambotama me natalisa bino ke tango totindamaka pamba te mwana liboso abotamaki mama oyo tobengi motema zemi ya liboso oyo ebotaki mwana wana tango abimaki na mwa nini abimaki na mwa oyo bobengi mwa ya Max na mwa ya Mars nde mwana ya liboso abotamaki kombo ya mwana wana nani kombo ya mwana wana Equateur kombo ya mwana wana oyo bango babale babotaki ezalaki nani ezalaki Equateur nde aye kokota zemi ya mibale zemi ya mibale ye abotaki nani zemi ya mibale ayaki kobota oyo bino bobengi
ba Congo bande ko nangai bola nangai malamu bana Congo lele komitango na bino lele komitango na bino bo renier na o ezali bino tala nyama ayena ba histoire ya lokuta mena zali mo ponami Nazali koko azali kati na ngai esengo na oyo azali koyoka makambo ngazali koloba na ye ngai nazali bolingo bozali koluka na ye pona kamba bana na ngai na bolingo poti nazali bolingo mwana ni bale ya botamaki kombo na ye nani ba Congo bozui region oyo bobengi bandundu ba Mwana Aye kozwa zemi Zemi ya misato ya botaki Nani Aboti obinu Bozali kobenga Kasai Bozali kokende Tango bozali kasai Bozali koyeba Mwana ya misato Tozongi mwa moke Na mwana ya liboso Mwana ya liboso Tango ye akolaki akomaki na zemi oyo ezali toujours papa koko oyo asemitipiyaka kaka ye moko papa ye moko mwana pona kotalisa bolingo na ye kati na oyo ezali bana Atalisa ki bolingo na ye Tango mwana oyo Yaliboso akoma ki na zemi Abota ki nani Mwana na ye Yaliboso Na oyo ya mwana yaliboso Na ta oye zali mbola Paske na kati na mbola Ozali kozua papa Motema Ozali kozua mama Fizik Oyo ebimaki Kati na mbola Sabe di kati na motema Mama Na sekaka pepe sakanga ipasi tango mwasi azali koloba e kengai motema motema na ngai zo sala pasi motema na ngai zo sala mama yo zali deja motema soko tali malamu yo zala kana motema te mobali azala kana motema oye bombi yo me yo zala kana motema te yo zala ka deja motema Yo zalaka deja motema. Nzoto oyo lati. Talatina. Soki bon nyama ekoti yo. Okomaka plus dangereux. Ke mobali. Mobala koyo koma tala ba reserve. Me yo komaka plus dangereux parce que ozalaka deja motema. Eloko oyo. Soki mobali moko asimbi. Mosusa kokina kosimba te. Po ete soki mosusu aye na kosimba bako bomana nyama yebi yango tala tala ngai moko pona ye na mukina ngai na bimaka epai na yo motema yo zali motema na motema yo zali mosunite po ezali pasi ya koyoka kazoba ah na nzota misinyo tolati tokoko sala ni tokoko sala mama Mosuni oyo ezali nzoto na ngai oye bengami mokili po ete ngai na mona yo kitoko nga na sali na sala ki yo na elili na ngai yo mwasi ngai na sala ki yo na elili na ngai tala tina na kreyo yo diferan na ngai na kreyo yo fleur na kreyo yo oye ezali ngai motema na ngai ebima liboso na ngai na lula kayo na bate la kayo me lelo yo lati nzoto Okomi ko sangisa ngai na banyama. Pona nini nyama yeli yo mbongo? Nzambe mosusu yo kanisa ke soki ozangi nzambe wana ozali na vite. Tala ndenge ba malade komi ko kotela o kilikili. Tala ndenge ba passe komi ko landa yo. Tala ndenge ozali ko négliger même bano yo boti. Po ozali ko comprendre te. Yo ndo ozali motema. Yo ozali motema. Oye yaki na bolingo, ezala kaka na bolingo E yaki kukotsa mabete, e yaki kukotsa kandate E yaki kukotsa loko msusute Oye zali, ezala kaka, oye zali yo, mai Yo zali bolingo Botala Mwana liboso Oyo ekwater ya botaki
Ezali nani? Ezali oyo bino bobengi ba mongo. Nena kati ya ba mongo, oyo ezali mwana liboso na kati na Équateur, ne ozui bande ko na ye, oyo bazali ebele boyebi ba kombo. Mwana liboso na kati ya région oyo bino bobengi esika mama. Oyo nga nazali kobenga basi oyo bavandaka. Bavanda ke pasi bawuta na kati na motema oyo ezali ya mbola. Oyo ezali mbola. Mama. Boyoka bo solo. Boyoka bo solo. Poete moto, muto yaka koloba verite. Tala tina kimbangu azalaki. Tala tina kimbangu azalaka. Tala tina tozali ba kimbangu. Tala tina. Tobenga maka. Mfumu. Tala tina tobenga maka mfumu. Tina nyama kreye mbongo. Poete bino. Tala tina tobenga maka mfumu. Na mwana oyami bale. Mwana yami bale. Ya mwasi. Mwana na ye abotaki. Kombo ya mwana wana ezalaki nani? Ezalaki oyo bino boyebi. Babengi bino ba Kongo. Na mwana ya misato. Oyo mbola abotaki. Mwana wana. Na mwana ya misato. Oyo ezalaki koko ya mbola. Kombo na ye ezalaki oyo bino boyebi moluba. Ekati na bana wana pe na ba oyo nyonso balandi na sima bokotala yango malamu na kati na buku. Moto na moto azalaki na mosala na ye oyo esengelaki asala mpona kobatela oyo ezali libota. Mongo azalaki oyo esengelaki abatela mokili. Pe kobatela oyo ezali esika ye abimaki. Kobatela mukongo esengelaki yo oyeba na kobatela bandeko na yo na ndenge ezali ke bwania ya kopesa bwania ya kotalisa bandeko na yo ozali mosusu te ozali mokili ozali nani oyo oyo lelo tobengi kimbangu mopepe kimbangu moto kimbangu nyonso oyo ezali puissance ya nyonso ya moto oyo bobengi électricité. Vous avez puissance, il y a Pema. Mon pépé. Mbongé. Oyo nyonso ezali kati. Na mokili. Moluba. Esengelaki na yo. Obatela. Bande kona yo, otali sa bango bolingo. Ya o ezali na liloba. Na oyo nyo sezali, ya kobati la bango. Ya kolia, ya ko... Oyo nyo sezali, oyo ezali ekonomi. Tala. Bakombo wana na tangi misato. Bande ko boko tuna pona nini na zunanu bakombo wana misato. Paske bakombo wana misato. Lelo nyama. A koma ko jouer rôle na ba kombo misato wana. Il faut le loto le belabino pour bo comprendre. To benga makapamba te. Nyama koma ko contrôler ba kombo wana misato pe na ba nyoso elandi oyo ezalaki nyama yebi ke il faut na ya. Tanga na ko zwa ba to wana na ko zwa ba oyo wana. Tanga ina ko kotisa bango. Na kumungi sabangu na latisi bangu ezali ngai. Nde ngai na zui mokili. Na kontrole mokili. Nyama ye. Aziba mongo. Atalisi bangu ke. Bino bozali bata makasi. Me makasi na bino ya kubate la baleki na bino te. Me makasi na bino ezali ya kulakisa na mosala soda. Bino bozaba guerrier, oyo bozali pona kobunda. Me kobunda ya nini?
ko bunda e komi bo bunda bino na bino na fami moko bana libota moko atali simoluba atali simukongo alobi yo yonde o komi siko e moto akopesa discipline e pa bayaya na yo yo leki o koma kopesa discipline e pa bayaya na yo yonde ozali mayele Mayele nini ya kotisio? Mayele ya nyama. Oleke yo kotisozana mayele o ezali ya yo, o ezali ya ngai, papa na yo, o ezali ya koko. Me yo boy mayele ya koko, ozui mayele ya nyama olati. Andenge nyama sali yo confusion. E bandeli, ndenge na utai kwe sabino. Nyama zui kaka o ezali yo. Lelo jif. Soki boyebi. Le lobo fungula matoi boyo kamalamu. Jif. Ba jif ba zali ko jouer ba role. Oyo sengela ki na ba mongo ba jouer. Oyo zala ki ke na ba mongo. Ba yeba na ko batela. Ya kotala. Ke esika nini. Problème lingi ko koma. Biso to ko sala nini. Po ete problème ezala te. Le lobo jif azui yango na mayele nini ke. Esika nini mobule lingi ko kota. Pour les biso tomoni sa ke biso tozali ba jif et loko ni tokoyiko sala ale ba pesi mbongo tala mbongo pour être sentiment zali oyo abandaka satan zali oyo abandaka eloko mayeba kana kosilisa yango te mayele na mayele tango basanganaka basala ke eloko eza mayele mais pona kosilisa eloko wana Babenga ka zoba o ya zali e bandeli nde muto ayaka kaka na mwa muke twa eloko wana esili bo fungula matoi boyoka bozwa o ezali bino botala mukongo alobi ya yebi ekonomi bango basa makasi na ekonomi metala ndenge ni amazali ko sakala na yo ekonomi nini yo zali na yango pa eske ni amalobi eke yo yebi même pas ekonomi abotoli o nyo so ezali yo Mukongo banani basa ko jouer role ya Mukongo banyama obino bobengi ba Angleterre en ba anglais bazali ko jouer role ya ba Congo bozali ko comprendre te tikato fungula bino talatina to benga makaba mvulusi pona ko fungula bino miso mais boyeba Banani bazali ko jouer role ya baluba. Role ya baluba. Ba pesi bino ba version ebele. Tala oyo. Mwana ya misato azalaka toujours mwana oyo azali koko, koko ya misato oyo azalaka toujours fier, oyo sengela ki na yaemba, kozala fier na bande ko na ye, kozala sika moko na bande ko na ye, kosangana bande ko na ye, mais lelo akomi kotali sa même bande ko na ye ke Bisonde tozali bisonde to mona kaboye mabe kotikaka kati na bango pona nini po ete nyama yebi avant ke ngana zwa bango bien il faut na bebi sana no ezali na kangana no ezali esika ba uta pourtant na ko kanga nde na koyeba na ko contrôler bango nyoso kala moluba batikio kaka boye na vantard Na biloko nyoso, oza kutu na tanya kota la teke, oyo ezali yo, moto, mokili, ezali kokende. Me ozali kowele la kaka, koloba, vantar, bafufu. Mokongo ozali kobomba, o ezali mbongo nini ozali kobomba, ozali kondima memi, olia, mwali kayabwa mukie, tala fufu, toki kwanga. Me ozi mbongo ezali papier, papier ya pamba, na ink, ozali kobomba. Talatina, bozali kokufa. Oleka kokene kopema, bozali kokufa. Pona kosala ekonomi, oyo kute sengila kina yo salate. Tala nenge. Oyo bino bobengi ba angle. Bokomi kokumi sa bango nyama. Yo tye nyama liboso na yo. Opesi nyama memi valer. Yo lobi yo yebi ekonomi. Ezali pasi. Me bo yato zonga bomoko. Boya tozonga bomoko
boya tozonga momoko likambo na zali kolobela bino ezali pasi po nyama pesi bino ba date nyama koti solo ba deep nyama zoko lakisa bino bo fete ba décembre ba janvier mokili ayaka na mokili na ye ayebi ke na kotambo na mokili na ngai nako bimisa kaba oyo ezali ngai ti nako kendaka kopema soki nzoto oyo ekomi na tango ya kopema na kei kopema na mitiki ngai moko kaka na mokili oyo ezali bana bino bobengi enako zonga kaka lisusu na loleng na boyeng na oyo tobengami bolenge na mokili na ngai tala koko ndenge ayaka toujours ndenge asalaka toujours po etasakana na mokili na ye lelo ekomi ntango na bino nakokende vraiment mulai te me naza sigi na mokio na lobi bo comprendre ke nyama akomisi nzoto na yo lokola zamba oyo ezali nguma akomisi nzoto lokola zamba akoki kokota akoki kotambola oyo bozali kocomprendre te ke nzoto na yo basi bavila nyonso batika siko kaka zamba mpo eyaka na makomi oyo ezangi ntina me mingi ya koloba ezali na bandeko bacomprendre ke ntango toza kolobela il faut baye batina tala nzoto na yo oyo ezali amérique basalaka baceremonie na bango toujours ceremonie na bango esalamaka nini ntango oyo omoni basali cercle oyo bapelisi bamoto batie bamwinda eke mwasi na mobali bakoti na kati ça veut dire que Amérique ezali parti monene oyo nalakisaki bino na kati na estomac na yo mwana azalaka kolekte na nini mwana azalaka kolekte na oyo babengi motolu bozali kotala oyo ezali mama Congo mwana nyonso azalaka kolekte Amérique ezali kolakisa bino ke ntango ozali kobima ye déjà azali oyo déjà baparent oyo ozokuta na mokili bazali déjà kosala yo me bango déjà bazali déjà sous contrôle na baaméricain baaméricain bazali déjà oyo batelemaka aza kosala cérémonie donc aniati motolo na yo tobengamaka bamfumu oyo tobengamaka mfumu mpo totakisa bino vérité po ete miso oyo koko avandikaki nde azali kotalisa bino na bandeli bino liloba bozela te ke o moto mosusu akoya lokola babina bino bakoya bakofanda likolo baza bamistike bakokitaka te boye batelema place ezali te mpo bato bazali ebele moto ayaka kaka na kati na bato mpe verité eyaka kaka na kati na bato verité ekoki koya epa banyama te mpo nyama nde alati bomoto na yo mpo adétruire yo me yo olataki bomoto yo obimaki moto mpo odétruire nyama te bozwa mayele botala oyo boyebi bino moko oyo ezali na kati ya nzoto na yo na libanda babimisi yango ale batie yango na ndenge ya boye me nzoka nde ezalaka na ndenge ya boye oyo ezali nzela bazwi miso na yo batie wana donc bazali kotalisa yo eza nango normal meme na kati ya baoyo bino bozali kokwa parce que bango na bango bazali bato moko oyo eke basali na utai kolakisa bino mwasi ya lokuta mwasi ya lokuta ezali pasi bandeko na ngai ezali pasi mpo ete bozali kocomprendre te église bozali kokende bolobi jésus akufaki makila na ye sopanaki mpo na bino jésus oyo wapi jésus nani jésus nyama mama yo mpenza omemi ngai mwana na yo congo mokeli koko na kati na libumu na yo
omemi ngai na ba mwana bino botangaka ozali ko contrôler ndenge ya kolala ndenge ya kobatela ngai ndenge ya kosunga ngai biloko nino kolia po ete tango ngana koya na bima malamu na zala malamu ozali kobatela ngai pe mama tango na bimi na katikati ya makolo na yo omoni pasi ya kobota pe ya kobimisa ngai po ete omona kapasi po ete obimisa ngai na mokili na ngai metala yo mama basi bayiba yo ngai nabimi na katikati na makolo na yo me nazali kokende kokota na katikati ya makolo ya mwasi ya lokuta ça veut dire bobengi nabimi na eglise ya solo oyo ezali yo mama na ngai ya bolingo oyo yo lingi ngai oyo ezali ngai yo mbola yo motema yo ngai obimisi ngai na bolingo me mama ozali kotinda ngai nakende soki nakei te ozali kobenda ngai na makasi na papa bokotisa ngai esika oyo ezali makolo ya mwasi ya lokuta me ngai nabimaki na katikati na makolo na yo mama ya bolingo. Tala ndenge mutu na yo ezali esika moko na nzoto na yo te. Tala ndenge ozali komonisa ngai pasi na kobatela yo ndenge nini. Po ete yo ozali kokwake. Papa azali kopesa explication abike. Non, tika nzambe akosala. Wana ezali ba excuse. Ye azali nzambe. Ye azali oyo azali na se. Esengeli na ye abatela ngai. Esengeli na ye atambwisa ngai. Po ete lobi na koma oyo ye azali. Mais papa yo zali kobenda ngai, mama yo zali kobenda ngai, o mitiki likolo ya mutu na yo mama ovandite, ozoko kanisa teke, mutu na yeza ya koyiba, mutu na yo koma bato, oyo ke ozali kokotisa ngai epa ya mwasi ya lokuta. Tala ndenge opesi mwasi ya lokuta valeur. Po yo zali kokende chaque jour église, kokumisa mwasi ya lokuta. Oyo kuta botaka ngai te. Mais likolo ya babouk likolo ya babouk oyo eza kokotisa yo ndenge na ndenge okomona tina po oyeba tina na yo mama po oyeba tina na yo ke okokaki te kotika ngai mwana na yo nakende kokota na makolo ya mwasi ya lokuta nazalaki epai na botami nalataki bilamba te na botami oyo ezali bolingo sincèrement me tala mpona ke napasi ya kokota ya mwasi ya lokuta nakomi kolata bacravate nakomi kolata bacostume nakomi mama nazalaki na kati na libumu na yo oliaki oyo okoki kolia opesaki ngai na bolingo na yo nyonso oyo osalaki mpo ete ngai nabima malamu ezalaki na bolingo na yo. Mais tala lelo oyo pona ngai na kotambola nazali kotala sou vie mususu te tala ndenge obloke ngai ekomi na ngai na kofukama ekomi na ngai na kolela papa nini oyo abotaka mwana na ye papa nini oyo atalisaka mwana na ye bolingo pe akoma kotinda ye susu na pasi mama bozali komona te ke mutu na bino eza ya koyibama botala botala oyo ezali maseke yango bobengi yango nini ekoti ya nzube oyo balatisaki Jésus na mutu makila na Yesu panaki mpo na biso babetaki basete na maboko babagi bozali kolata botala bagi bozali kolata seremoni kaka moko bomilati si bakraka na kati ya baeglise ya babagi na bino ba mariage botala babagi na bino ba mariage mama yo ozali nzambe nzambe asalaka oyo aye mwasi na makanisi nde avandaka na mwasi na ye tala bolingo. Mais ce qui est lié moi si ba mariage ya ba église ya ba mama yo botama qui est pas mama Congo pona nini nozali kolinga kotika mama na yo na souffrance pona nini mama oyebi mwana oyo moko botite ezali pasi pe mawa ezali pasi pe mawa ozali kokaba mwana ozali komikaba yo moko pe ozali kolela
bande kolangai. Bolingi mvulu sa lobe la bilonini. Tala. Moyu oye salaki yo. Lelo yo bino bande kolangai. Bino bana nangai. Bino gozali ngai. Bamokili. Soki lelo boye bakyo ezali ki bino. Moyo basalaki pona yo. Yo bimaka kaka na kati la libumu. Yo zalaka kaka na kati la libumu tala tina. Biloko na yo se zali fresh. Biloko na yo nyo se zali yo. Po yeba mokili. Ezali yonde mokili. Tala mbongo. Lelo yo basali le biloba oyo. Bastar. Bokomi ko. Ko kende ko sopa bo moto na bino. Likole ya mbongo. Bokomi ko bomana. Likole ya ba gouvernement. Moi etali pola nini oyebisu valer na yote ya moi te ya moi ya moi ya tongote okomi ko kanisa makanise komi ko kende pa na mbongo komi ko vanda tala buku mubimba okomi ko kanisa osilisi osoko silisi ngo yonde ozali danger ozali ko seka mais ba mama na zali ko lakisa bino lelo pour bon comprendre ça si nini kimbangu akenda kina biloko na kati na nzoto na ye. Sans nini. Oyo bino boye bakitina ya misopote. Oyo bino boye bakitina ya kimbangute. Tango koko ya kakati na bana. Botala makamu nini ya sala kanakati na bana. Pe lelo lokole yeko zonge na bino. Nenge na yebisa kibino lelo ke buku oyo. Ezali deja na moko na moko na kati na bino. Me boye binde yango te. Lelo bozali koyeba yango. Botala tina. Satan. Ba Satan. Babime lui ebele. Ba Satan babime lui ebele. Ba zui yo kaka awa. Ba memi yo kaka awa. Ba zui yo kaka awa. Ba memi yo bipai na bipai. Kaka na kati ya oyo ezali nzoto na ngai. Pwete mingi ba ebiteke. Enemi na ye. Ou bien Satan, ou bien Bazali ko luka na ba église, ou Satan, Bazali ko kende, na kati ya kati, kati ya makolo ya mose ya lokuta, pona ko luka, nzambe, nzambe ezali ngai, mwana ya Congo, nzoto yongana lati, bonzambi, mvulusi, kimbangu, alobe la kibino, lelo yo, mvulusi mbola, azali ko lobe la bino. Bon zambe yango yo. Kokonde azalaka kati na biso. Oyo tozongi sakaye. Oyo tozongi sakaye. Po ete ngai bayeli bazongi singai. Ngai pena kozongi sakaye. Donc tozali kokende. Tokufa kate. Tosila kate. Kala. Yo zali kokende. Bino ba kombatan. Bino bo bengami bana Congo. Eske boye bio zali bino. Poyo bundana moyini. Poyo bundana moyini. Est-ce que yebi oye zali yo? Moyina yebi ke? Yako troubla ka yo. Poya zali monsuni na yo. Yasana makikaka na oye zali yo. Yango yifotala ke. Mukolo yo bota maka. Ezali na milyon na yo oye ba bota maki. Poyete bazali ba kopi na yo. Baye kotia yo trouble na kati ya mokili kaka oye zali yo. Talatina. Sentiment e koki ko sakana na nzoto na yo. Mais sentiment po e kota na kati na libumu na yo. Topo yo ndi maliloko. Topo yo tombola. Bana na yo ndi koza kende la bango. Yo moko mama il faut pesa nzela. Toli ya eloko ya mabe, yo moko, ifo pesa nzela na liboko. Liboko miswe moni, epesi zele liboko, liboko emeli. Bozali ko ya ko sale lokumu ya nyama. Bozali ko ya ko yembe la nzambe, bo yembe la Satan. Bozali ko ya, ko yembe la, oyo, ezali Jésus Christ. Bozali ko yembe la, oyo ezali misuni na bino moko. Makanisi na yo soki esie kei. Okomi mbo umu, okomi mbo umu ya yo moko. Et sengeli na yo, koyeba na ko kontrole nini na nikoloba. Po ete liloba na ngai, eza la kolekte, na puissance ezali ngai.
mokili. Et sengeli na koyeba, nini olingi koloba, pe nini olingi kosala, nini olingi kolia, pe nini olingi kosimba. Avant que kota na kati na monoko oyo ezali yo po ekende ko détruire motema na yo oyo bimi na mokili liboso na yo obengi yango mwasi soko yebi na kobatela yete yepa yebi na kobatela yote yo ezali ko kanisa ke non Jésus-Christ le fils de Dieu donc ozui mwasi na yo pe okabiye etatina bolati ba bag. Boko sala kana calme té. Boko sala ka toujours troublé. Poete ozali susu mai oyo babengi naturalité. Okomi mai oyo esi ekoti sukali et komi ko croire que sans sukali na koki komela té. Mais ozali ko bosa na ke. Yo yebi na zai na bino na nzoto oyo elati moto. Otala. Satan ozali ko luka. Ezali kaka bino moko. Misuni na bino. Et kangami na sentiment. Et sentiment. Et zali même ikoyo ke la moté maté. Yango ezali ko tinda bino na kufa. Yango ezali ko tinda bino bipai na bipai. Bokamu sakangai. Poete bozali ko mona moto azali ko ya. O azali ko bikise, azali ko zwa basi na basi, bazali ko ko pesa na ba bijou ba makambo ebele. Bozali ko yeba te ke moto wana azali deja o azali totalement Satan. O azali deja makila na ye, e azali deja ko kende. Bokanisa te azali inconscient. Mais azali conscient na makambo azali ko sala. Bana bilaka, bana bolingo, boye ba bango. Tala Satan yeyo. Ce qui vous a dit qu'on tika ye, a consala ka semblant. A consala ka semblant. Et bien vous a dit comment on a le kola, azali, nyokane azali sou malamoute. Parce que katina ye, et si elle lati déjà, ba lata ye déjà. Ba nyama, ba zali kotin da ye kaka, a sala moussala, a complete le bango moussala, ba linga sala, c'est tout. Po bango ba vivre kaka. Botala. Yomoko, ozali nzambe. Yomoko, ozali Satan. Yomoko, moto. Onimona kake, nazali zoba. Il faut na koma mayele. Mais mayele jamais. Elinga kokoma zoba. Pwe kokina kokoma zoba te. Zoba. Azalaka toujours mokeli. Bino moko boyebi. Soki boingi boyeba tina ya mwa ya zoba. Parce que na lobaki na bino. Tobenga marana tina. Kimbangu ezali na tina. Mbola azali na tina. Tala tina. Koko ayaka kotele misabiso. Botala. Oyo ezali. Kongo. Nakati awa. Ndele loyo. Azali kaye misabino. Ebele. Bayebaki. Tina ya kokote oyo alataki vulusi kimbangu boyeba kitina na yete lelo boyebi tina na ye botala buku oyo nazali kolakisa bino yango oyo bozali komona. Buku oyo ezongeli bino lelo. Oyo ekomamelaki. Oyo vulusi kimbangu akomaki. Buku oyo vulusi kimbangu alingaki ete bo yeba kezali ye ebo solo na ye ezali bino. Botamboli mingi na lokuta. Botamboli mingi na kobungama. Me lelo yo, bo ye batina na buku oyo. Ke ye, a ye. Na kotali sabino tina na ye. Vulusi, atika kinzoto na ye. Poeta yeba kinzoto kolata kama sumu. Atambola kina makolo. Na oyo bino mobengi ba province nyoso. Poete zala ki basi na ye. Botala.
buku oyo lingi koloba nini? Buku lingi koloba ke nakati na zoto na ngai mobali biloko nyonso ya important oye sali ke bo moto na ngai telema ezala kande na kati na libumu ezala kana kati ya libumu mi sopo na ngai yango bobengi yango banyama bobengi yango ba gorille bobengi yango ba ndeke bobengi yango la babiloko ebele na makombo ebele bobengi yango mai oyo ezali kati na ngai na libumu bobengi yango mai ya fleuve mai yo nga na melaka oyo ekena kovanda kopesa nga makasi kosala nyonso kosukola oyo ezali ngai force ntango sukoli oyebi ke koko azali na yo botala buku monene me eloko nini oyo esengelaki na biso toyeba mpe tosimba na kati na buku oyo botala ntango nazali kofungola buku oyo nayebisaki bino bobengi yango coffre fort bobengi yango sanduku bobengi yango na bakombo ebele importance ya moto ezali wapi oyo esengaki na biso tobatela oyo mvulusi alobaki na yo esengeli na yo omiyeba yeba eke batela bonzambe bonzambe na yo batela yango po ete yo ozali nde moto ya solo mokili kati na mokili na yo botala nazali kolekisa bino buku oyo nafungoli yango botala na kati ya buku ya monene botala eloko nini oyo tozali komona na kati na buku oyo buku monene boye me botala na kati na yango ezali vide na kati na yango ezali vide bandeko tobengamaka bamvulusi pamba te ntango ozali koya na babuku na bino bosali ya lokuta boyaka kokosa bandeko buku oyo bozali komona oyo ezali parti na ngai oyo bozali komona e na kati na parti na ngai nini oyo ngai esengeli na batela eloko liboso ngai nakoki kokumisa mpe ya kobatela oyo ezali ngai na kati ya libumu na ngai mpe ekobomba oyo ke nyonso ya mabe elingi ekota na kati na libumu na ngai oyo elingi kokota na kati na kongo ifo ngai nayeba yango elingi kolakisa nini elingi kolakisa motema tala tina ya basalelaka bino badrapo mpo boyebaka te drapo ya liboso yo elingi kotombola ezali motema na yo drapo ya liboso mpo yo tombola ezali motema na yo ezali mwasi oyo oko kobatela na kati na ndako na yo mpo ete ozala na kimia mpo ete obenga liwana oyo na kombo ya pongi otala bakoko ya bakoko na yo tala tina mpo ete yo ozala na kombo oyo ebengami biso tozali koritie bakombo ya mbola mpo ete papa oyo ezali koyoka mfumu evanda kati na yo tala latina oyo ezali nini oyo bozali komona kati na buku monene boye me botala buku oyo bayeli yo tala buku ebele otanga yango toujours ezali kotrouble mutu na yo mutu na yo ezali toujours na kotroublame servo na yo na oyo ezali yo bazali kokosa yo na mondele azali kokosa na makambo ebele me yo nzambe oyaki kotala nini yo nzambe ozali oyo azali créateur oyaki kotanga nini na mokili na yo mpo ete bakomisa yo lokola mutu ezali kokende bakomisi yo lokola ozali kotanga ebele ozali kosala bakalikile ebele tala tina na kati ya buku ya monene bokozwa buku bokotangaka me buku oyo eza deja kati na bino bobanda deja kozongisa oyo ezali misopo na bino kati na bino mpo boyeba na kotambola yeba eke eloko ya nécessaire ezali nini libumu na yo kobatela oyo ezali yo nde kobatela botala kombo na yo kombo na yo kombo oyo ezali kolakisa mama na yo kombo ezali kolakisa mokili oyo ezali kombo ezali kolakisa mokili oyo ezali yo oyo ezali kombo kongo ntango ozali kotala car ezali korepresente nzoto na yo mabele na yo makila ezali korepresente kati na yo oyo ezali mama na yo kongo
bande konangai botala botala oye yaki na bino na kobate la oye yaki na bino na kopesa yo oza la stressé té oza na makambo belé ya kotanga ka ba livre pamba pamba lokola mutali bomate okomi na ba nete belé poete yo bimi yo nani yo licencié yo nani yo docteur yo na makambo belé yo kokoma ba livre zangatina botala botala voulu se linga ki bo comprendre oye zali valeur na bino poete nyoso oyo ezali bino soko yebi na kobatela nde ezali yo mais soko yebi na kobatela te tala ndenge okabi moto mokili oyo ezali yo na bo jeunesse ozali na yango tope na ba age yo komi na yango tala bandeko na ngai buku oyo ezali buku ya mvulusi lelo mvulusi mbola aye kotalisa bino tinda na buku botala malamu bozali komona buku oyo oyo nyoso talatina ozali kotanga ba écriture ozali kotanga ba écriture po yeba maboko na yo po yeba cerveau na yo po yeba nini botala mais mvulusi alobi atalisi yo oyo ezali yo ya yaka na kozongisa moto kati na mokili na ye eloko ya liboso ezali batombolaka drapeau mpona lokumu ya makila makila ezali nani ezali mama po ete yo mobali ozali mokili bisika nyonso ebate epesa melio mais tala esika yo obimaki esika oyo obimaki obomba mais drapo ekoki kozala te ke bayela yo batiela yo makila ekoma kokule makila ekoma kotanga ezali pasi botala ndenge nini bana bilaka bana bolingo botala ndenge nini esengelaki bobatela oyo ezali bino bandeko na ngai eloko oyo ezali mawa po ete tala ndenge bazali konyokola Congo kombo nzoto tande bazali konyokola yango mpona nyonso basala yo kaka babimisaka biloko ya ndenge na ndenge po ete yo ntango ozali komona ozali koanvie posa etala posa ezali kotinda yo na kufwa po ete ozali kosede oyo ezali yo mama mwasi mwana na yo ya mwasi esengeli na biso toya tozali bana bolingo tosimbana me tala bozali koyeba te nyama ayaka na forme kaka oyo ezali ya yo moto mpo ayebi ke forme wana nde akodirige yo moto mokili lelo bozali koloba tosolola muke bolobi kaname degage kaname kende kaname tolingi yo lisusu te ndeko mbwa meme oyo obokoli pendant obokoli mbwa embwa wana kaka lelo oyo akomi kobima na mwana na yo ya mwasi azwi motema na yo azwi motema na yo azwi motema na yo po ntango ye azwi motema na yo yo koyeba te ke ye azwi motema na yo likolo ya ba religion oyo baye kokotisa kati na yo oyo bacheke mpo bayebi ke yo ozali sanduku ebombelo yo kozalaka toujours koyamba
ndenge na yebisa kibino liboso nyama yebi yo me yo yebi yete ayebi ke yo zali oyo bombaka ayebi ke yo okoki nakobomania ute topi nakobomambwate mais tant que ya yibi bo moto na yo ya bimi bisika nyonso o ezali yo aye kokosa yo meme ke ya zali motema moto lokola yo mais po ya sasa yo malamu talatina bozali koyebate drapeau lokumu na yo moto mokili po benga lelo drapeau ya moto ezalaka nini po yo zane sengo ya kombo oyo ezali yo Congo lokumu ya kombo oyo ezali makila na yo lokumu ezali nini motema na yo parce que soko yebi na kobatela motema na yo nde oyebi na kobatela kimia bosolo bolingo oyo ezali yo Congo na kati na libumu na yo okoki na kokotisa lokuta te okoki na kokotisa salite te okoki na kokotisa eloko moko te parce que lokuta tango ezali kokota ezali ko détruire oyo ezali nini motema oyo bengi mwasi nyamalati yo mubimba eyo ezali koloba tokozwa president mosusu tokotya nyama oya kanambe longwa dégage po ete ozali kokonte toujours na oyo ezali lokuta ya nyama kanambe oyo bino bobengi kanambe oyo soi disant bino bopesi ye po ete bopi bopesa oyo ezali Jésus Christ azala avanda na kiti ya bokonzi oyo ezali mbola oleke bino boprotege yango me nyama alakisi bino ke ye azali koprotege yango ye azali koprotege na ndenge nini ye ayebi na koprotege te ye akaboli yango atie pena nzela kobanda likolo akotisi bino na molongo oyo makila na bino ezali kosopana butu na moi ye ayebi ke bino bozalaka kokende bino boyebi te ke bino nde bamokili oyo bozali oyo nyonso ezali ye okimi mbangu na eglize ozali kokende kaka toujours epai ya nyama okimi mbangu na bareligion kilikili ozali kokende toujours epai ya nyama obosani ke yo ozali oyo ezali centre yo obotamaka yo obimaka yo moto mokili cle ya solo obimaka kaka na oyo ezali motema po ete nzoto na yo sentiment asila koyiba yango nzoto na yo mobimba sentiment asila koyiba yango e asala yo be bato oyo babima mpe obengaka bango babosi nalobelaka bino banyama nyama yokanisi systeme na nyama mpona yo na kati na mokili oyo ezali yo cle ya solo yokanisi nyama azali nani nyama azali korepresente mosuni na yo ye aza motema te ye azali motema te
Tanatina yazali ko créer politique et asali drapeau. Oyo milo mengi drapeau ezali ko kitisa makila. Oyo kenyama yazali ko boma yango, yango azali ko boma bino, yango azali ko attaquer bino po yazo force. Bande kolangai. Tobenga makapoto loba. Nyama vandeli bino. Poeta lobi bino boko kipaka yete. Bino boko tchaka toujours attention. Ah, kaname alongwa. Kaname alongwa. Kaname alongwa. Me kaname. Azali. Oyo ezali tana sasite nyama ya mukie. Esengeli na yo. Ko yeba. Mabe ezali ko wuta wapi? Mabe ezali ko wuta de peso bino bobengi nkamba. Oyo ezali mbola. Mabe yangoyo pasimo. Oyo bino nyonso bokangami. Poete ozala mokili ya mobali. Ozala mwasi motema na ngai. O wuta ki na kati. Oyo ezali mbola. Po yo lelo lata nzoto na ngai. Yo zali motema. Oyo esengla ki na ngai. Na proteje yo. Nenge na proteja kayo toujou na kati na ngai. Talatina. Talatina oyo etikali vide. Etikala ki vide katina bino. Lelo kimbangu. A tele misingai. Mbola. Mfumu mbola. Na yako la kisabino. Tina nini bozali ko kangama. Po ete moto. Akokina kokoma tango azali na bomoi moto azali kotambola akokina kokoma histoire na yete po yazali mokili histoire na yo nini okokoma kati na mokili oyo ezali yo ozali koyeba te. Mikolo nyoso, oyo yo la mukaka. Mikolo nyoso, oyo tambolaka. Okomaka, histoire na yo. Osalaka buku na yo. Osalaka buku na yo. Metala ndenge. Nyama lobi na yo efoza na mayele. Potanga buku na ye alokuta. Oyo ya sali poete boko kana. Boza la ndenge moko. Nyama lobi na yo. Ya sali buku na ye. Yonde ifo aprendre. Oyo zali yo. Kati na buku oyo. Mama nangai. Basi nangai. Bana nangai pe bakoko nangai. Tala ndenge. Bokosami. Bokosami. Bozali kotambola na système. Talatina boyebite. Nzambe azali nani? Nyama azali nani? Obo bengi Satan azali nani? Ezali nde yo mwana Congo. Ezali yo mokili. Yo moto. Osala ki mabe, pe osala ki malamu. Osala ki likolo, pe nase. Osala ki, oyo bengi, gu, test, yako linga oyo, to yako boya oyo. Menyoso, esala maki kati na yo. Esali lokola mbuma ebimi na nzete. Olandi mbuma oya sukali. Otiki oyo ya mwa ngai ya mwa bololo. Ezali teste na yo. Metala ndenge bakomi kokose la ngai yo. Bakomi kokosa yo. Okomi kolanda. Ba oyo kukaki kolanda te. Okomi kokotisa. Libumu na yo etonda. Na biloko ya kolia. Etala nenge bazwali kozwa bomoto na yo. Po ete bazwa ka bomoto. Oyo nyo sezali nyama soka fandi na yo. Azali kozwa bomoto na yo. Po ete azali kozela yo obimisa. Tango yo kukumisa ye.
Nesika ya zubo moto na yo. Tango yo kolobe la kaye, nesika ya zubo moto na yo. Tango yo, okotiaka, oyezali, motema, ekwari na ye, nesika ya zubo moto na yo. Talandenga komiko sakana. Alebino bolobi, Satan simbi mokili. Satan simbi Kongo. Kongo oyezali yangayi. Nyama. Ayebi. Nakoyiba nyonso. Poete ya zali. Namokili oyo zali yo. Esika oyo yo yaki. Kosakana. Yasi ayiba nzoto na yo. Aye. Pwete bo kokana na ye. Pwete. Bo kabola kutu na yete. Me ya sakana kana yo. Abwa ke la kayo ba neshe. Poyo zwaka. Tala. Conclusion. Ya oyo. Ezali li bumuna yo. Nde konangayi. O salamaki pose à l'esclavité. O salamaki poete. Ba dirija kayote. Mwana na Congo. O zali mwana somi. O zali mwana ya somi. Mwana ya Congo. O zali mwana ya somi. Motema ya solo. Yangayi. Mozali si. Yali kolo pe ase. Oyo bengiye na kombo ya koko. Oyo bengiye na kombo ya koko. Oyo. Ami salamaki. Nesika oyo bengi. Mbola. Bozali kotala wapi. Pweke. Nyonso ezali bino. Mwana oya mwasi. Ye moto asimbi. Lelo bo fungula matoyi boyo kangai malamu. Esika wabine bozali kotia miso te. Me lelo bo fungula matoyi boyo kangai. Moto azali ko kaba makila. Pe azali ko kaba kombo na bino. Pe azali ko komoni sabino pasi. Ezali. Mwana oyo ya mwasi. Azali manipile. Pwete ya zali susu na makila ya kokote. Pwete ya siya koma deja nyama. Akoti sa deja nyama kati na ye. Ya zali kokende. Kotambo ya na nyama. Nyama zali komanipile ye. Taratina azali kwa febli. Baninga oyo nyoso bandeko nyoso oba zali. Basi lokola ye. Pwete bino wabimisi ye. Premier dame. Premier dame. Kombo. Oyo ezali ya makila. Soki deja souks ezali ya ko protéger. Oyo ezali kombo. Kombo ezonga kana sima. Souks nde bimi liboso. Etala nenge nyama zali ko mela. Makila. Poeta zali ko bende yango na kati ya souks. Oyo ebomba mikaka. Yak bomoni lokola ke ezali kombo. Oyo ezali Congo. Nzokande azali Congo te. Azali nyama. Me abomba minde na sima. Ya oyo ezali Congo. Mwasi. Bande kolangai bo fungula mayele. Bo fungula miso. Bo fungula matoyi bo yoka. Po oyo ezali Satan. Ayiba ki nzoto na sentiment oyo ezali. Soki asi avandi. Akoki na kolongwa te. Soki bino bo simbeli ye.
fimote tope mabanga te tope liloba tope bozongi bomokote soki bozali kaka na koka bwana oyo boye satan zali bino misuni o bozali na yango na nzoto bozali po ayebi ke bino bozali bolingo motema eye abatami na sima ya bolingo oyo ezali motema bokomona kaye lokola bino me azali bino te me nde sikoyo susi ebombi ye botala tina bokolobaka ye lokola yebi ke bango balingi mbongo bango baza kokwara na mbongo ale ngai nakosala o nakoki kosala me yo mwana na Congo yo ozali pauvre wapi mpo na nini lokuta ya politiki eya kokomisa yo pauvre mwasi oyo azali kobima nakombo kutu ayebi papa na ye te ayebi tina ya papa na ye te susi oyo esi ekoti deja mabe nyama akomi kovanda deja vandi deja na kati ebino bolobi tala oyo ezali bino bana kamba bana na ngai bozali koyeba te mpo ete oyebi te ke nyama asi ayiba bomoto na yo avandaka kati na yo mpe na libanda na yo obengi ye mondele obengi ye na bakombo obengi ye na bakombo ebele oyo yo oyebi asi asala moto na yo ekoma bato maboko na yo ekoma bato misuni na yo oyo etonda sentiment etondi na lokoso elati confusion ezali kotalisa yo bato na ndenge na ndenge yo musicien olobi ke ngai naza grand musicien ifo na bete na bamboka ebele ozali kokende kobete mpo banyama yo mwana nsomi olobi ngai naza grand star bino oyo bozali koyana bastratégie ya bastar ya bamakambo ebele bozali kokotisa mpe bozali kopesa lokumu ya nyama bozali kokomprendre te nakomi komona bino bobengami bato na makasi nakomi komona bokoma bastar bokomi kolia memi na misopo ya bato yo ozali congolais ozali nyama te ozali moto oyaki mpo obatela bato okomi kobenda oyo ya lokuta ozali kokosa bango na baje ya pambapamba lokola congolais alandaka te lokola congolais averifiaka te ale bozali kokosa lokola bozali kolia makila baje ya pamba kisi ezalaka te na Congo basatan oyo bino bobengami basatan na kati na nzoto boye bayeke mvulusi ya ye bozali mikie kati na ngai nayebisi bino mpe nabandeli bino liloba oyo ayebi ntina na mvulusi te mwana oyo koko azali nazali ebandeli nazali suka bino baoyo boyebi ntina na mvulusi te baoyo bozali kobima na batelevizio na mike mike bozali koloba wa nimporte kuoi me boyeba yeke eloko nyonso nalobaka na bino ezalaka na ebandeli mpe na suka lelo bokomi na suka congolais congo okomi na yo mitelengano mwana oyo okaboli ya yo moko nzoto ozali komona lokola te nazali na papa te nazali na mama te nazali na yaya te yo moko okomi koluka ndenge nini okoki kovivre mais pourtant yo ozali mokeli ozali ebandeli mpe suka ozali yo nyonso kote oyo babengi yo pauvre kote oyo babengi yo zoba mpo ozwa mayele il faut oluka obanda koloba ba français obanda koloba ba anglais nayebisi bino mayele esalaka zoba te mais zoba moto asalaka mayele parce que na bamayele oyo bozali kokende kosala na basiansi na babiloko na bino ya pambapamba bozali kosala mais boyebake mvulusi ya ye bozali bana na elakisi bino nalobi ke satan yeyo oyo azali kati na moko moko na bino na banzoto na bino na misuni na bino bosika bozali potango ozali kolata nzoto ozali koyeba te ke yo nde ozali oyo ozali koya lelo papa na mama tala ntina bakotisi yo na oyo ezali bango ndenge bakutaki bazali kokotisa yo directement na oyo ezali satanique
si vous allez comme ça. Yo yebi tina ya bakoko na yo. Ba diplôme vous allez comme soi. Et ça dit que tali sa yo bakoko na yo. Mituna mituna. Poete ozo biyano. Ngai fumumbola. Ngai fumumbola. Na yebi minoko ya banyama. Minoko ebele ya banyama. Mais kasi nyama yebi monoko na ngai te. Talatina. Nazali koya. Pengai na koya kaka ke siko babengi mbola. Poete zali sika na ngai. Bande ko na ngai. Boza na koka mwate. Poete mingi. Bozali teke pona komona. Menfumu ayaka tuzu. Nesika o ezali ye. Poete ayeba na kotambwisa. Oyo ezali makila na ye. Buku esili. Mayele. Pebwanya. Ezonga kati na bino. Botala. Tala buku munene. Et la kisibino. Keboyeba. Sous. Penakati la sous. Epesa makanini. Sous ya makila. Yangonde talisaka. Kombo oyo. Moko na katina bino. Ata okei wapi. Ozali toujours na katina nzoto. Na tatana yo. Me kombo. Ezali kola kisanini, kombo elakisaka, esika oyo, yo utaki, yo bandaki, yo mokili. Thank you.